Business. Balobi a toté carabilo quoi qualité ni par ailleurs toujours chez nous en a business de makam. Babi a toté la cotif, toté la macayabu, toté la viande, toté la macoso, toté la poisson, toté la huile, toté la semoun, toté la loso don nyon sa oyo koluka a oye salina priyase. Agnès Business, en tout cas, la prix n'a du soin exactement abordable. Tout en habillant, il y a bien, parce que l'article est sur le cas. Il y a froid, il y a un ici, sternum. Donc, en tout cas, tout est quand même pris à malam. Venez nombreux à votre sac à réduction. Donc, on se met un carton et belé, tout ça, l'eau réduction et après. Tout ça, tout justement, en venir Lumumba, numéro 6168, derrière, il y a aéroport et à Ndolo. Garant de l'indépendance, de l'unité nationale et de l'intégrité territoriale, je réitère mon engagement constitutionnel de défendre la patrie jusqu'au sacrifice suprême. Motebele pa ya bande ko na biso nyonso bazo prêter attention pour na koeba na kolanda ba émission na kati ya chaîne oyo bolinga ka mingi tindika. Nzambe ya pambo na bino, pe ya bati la bino. Na kubanda emisyon te kozanga kopesa bambote pa ya ba boss na biso, oyo basara ke, biso na katia tindika tozala. Na bandi na papa, papi keli, na nekonaye, papa rife ki sombe. Na tombe le bino mokolo malamu, pe longevite, prosperite. Pe nazangi te kopesa mbote na ngai pa ya mama meta kalonj mwana mwasi okuna na kati ya Espagne azwane deja retraite na ye me er moko azo kanisa tinde la mwana manyanga mwa quelque chose pour na transport na ye nzambe ya pambola yo pe ba ndeko bazana kati ya lisanga kuna na kati ya diaspora kuna na kati ya poto bande kubazana kati ya lisanga ya bamanyanga ya ndandanga na pesi bino ba mbote bele kolandisa ma maître Shanglai ba mbote bele pangi ya munu kuna luozi na mboka ya ndandanga basali association na bango ba kotize ba mbongo pona koyeba ko développer mboka na bango ya village na bango ba école etongama ba hôpital etongama na kati ya mboka na bango pona ko soutenir ba action ya 145 territoires ya chef de l'état wana quelle initiative quelle boule association de ba manyanga de ndandanga basali association pona ko cotiser mbongo afin que ko mema ba action ya développement na mboka na bango ko tonga ba école ya bien kotonga mwa ba isika ba kozwa ka traitement mwa ba hôpital ya bena kati ya mboka pona kopesa simbisi kosunga pe misala mususu o leta isika koko kate ba particulier ba kosala en tout cas eza esengo mingi lisanga ya boye nzambe apambola bino et je sali ba étudiants nyonso na kati ya université libre de Luozi ba mbote bele Zambe abate la kabino bisika bozali. Lelo toko lobe la makambo penza ya mboka na biso ya makambo zo renye mikolo. Izaka makambo gouvernement. Na ono esilite ba reaksyon izaka partout. Na ndenge basiliko mema na kati ya ebonga ya ministre ya defense Jean-Pierre Bemba. En tout cas elo kuwana nomination wana esali esengo na ba kongomani ebele. Mais quand on dirait Nazo Koye Bisakabino, que Oye Salepinza passe Kanda Pemawa. Nomination Moko Kaka na Onyon Soye, ya Vital Kamere. Oye Bani la ba Congolais Nyons, ka yiba Mbongwa l'État, ba Kate la kaye 20 ans de prison, et si la te, ba yiko zwa, liberté provisoire, de mon akaka,
Moutou a komi ministre, nommé ministre ya économie. Ne ba Congomani en tout cas bazana regret makasi moko kaka nomination ya sa ba Congolais passe ne yangwana. Mais ngana koyebisa ka papa Vital Kamerhe. En tout cas, ils ont une faute à la population. Peut-être qu'ils ont une bonne parce que ils sont tombés en prison. La population est tombée en prison. Quand Kabino a bino, justice a bino, et moi qui ai bino, il y a 100 jours, ne pas me mettre à Boloko, Bangomoko, Kaka, Monica, ah, et c'est que nous avons la liberté provisoire, ne pas nous faire, Bangomoka, Monica, va quitter yo, Kaka Bangwana, ne pas Monica, non, faut oser poste à ministre à économie. N'a conseil n'a pas, moi, n'a manianga, pour n'a causé pas. Babuzo banyonso ba ba soni nyonso oyo lataki na nzela justice be justice kutu njije moka kufa pona ka kosambisa makambo na yo. Donc il y a des victimes pona makambo na yo, ce n'est pas de la blague hein. Ce n'est pas des blagues makambo na sukui population ko lobaka. Donc ba na raison na bango po e bango pete bato ba banda yango pe bango te basala ka yo nani audit pona ko yeba sukui mbongo yibama. Bento mwona kakana kata famina bino, nde kuna yo moko boye, hako zwa kambongo, atiango ba, na ba botu pona kukukisa, kukanisa na mwona mwana na ye, tala mbongo, hey, kukilo kwa la teya mwana na ngaye, siko batu bazoko mituna, seke ya mbaloyo, eko zala su teya mwana, teko zala teya mwasi na ye. Yango ba Kongole baza penza na kati ya pasi na mutema, kumwona ke mtu oyu ba kangaki lobi, ayibi mbongo aleta, lilo ba yiko pesa su minisea, ya mwona na zolo ba, si kopo na ko zipaso ni wana, sala bien. Kit sa dollar. Ne si ko zali, uzala makuki, ya ko sala peke, mwa batu mususu, bilo kweya, batu msune ya, paske wavanda ki nebonga wana. Soir, ma communauté congolaise. Awa, eza pa na bino, na All Nation Store. E pa ya maître Seti. Tozo te kabilo wa rolia, oyo, nanga, na ye, bisonyo zotu, poliaka. Tozali awa, na Tottenham L, na numéro 121, High Cross Road, postcode N17N9NR, sorry. Soko leki, restaurant Deluxe Mana, topé Deluxe Mana, ou leki mouke pavement, ou mati kabiso ou mon absurde na soukawana. Ou soit so ou tibou scroff, ton abis 123, 230, 242, 76, et tellement ka, juste le bousson abiso ou. Ou soit ou kitikara na underground ya Tottenham L, ndé obetu makolo quand tu iras restaurant Deluxe soroyé au mon abiso a on a ba produit nyo surtout tout en ba carton nyo surtout malangwa tilapia ngolo malwa soso makayabu pondu bref biloko nyo surtout auto zalango en gros comme en détail ezali puis vendredi bandeko tout aux musulmans sobo sisi mosquée to za fonga mati souka ti retard ti ba 22h ti ba 23h dimanche bandeko na soba Christo de ma chrétien, tous à Awawa. Boya Pebino, tous à Zelabino, Sobo Sisi ba Church, Parking des Afri, Boya, Boussali Shopping Amino, tous à Tiri Souzou, 22h. Livery, ils ont un link qui m'a toujours cher, sur le link en haut, au cliquer, au côté de la Kati, ma produit dans le Kati, fila basket Nayo, et puis au checkout, quand link tout ça dans Amazon, dans Ticketmax, dans Nyon, surtout quand tout ça là, au Samyon, tous à deux options, tous à Delivery, tout ça peut na pick-up. Oh, Azala qui a vendu, il a mis 20 millions de dollars. Voilà, il a mis sur Thompson, ba Chenchar, il a mis sur Soso, mais il y a un autre, ben bon, il y a un autre, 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 il y a un Moussala malamu to souhaite nga personnellement na souhaite que Moussala ezala malamu Moussala kosala kitoko ekozi pasoni wana. Donc c'est le travail maintenant. Mais to kozala sou de si ton to koyoka souso a sali souso boy. En tout cas ekozala malamu te namu konza mboka. Donc ako kota na katia soni na yoana. Donc yango tozo senga ndengo ye wana. Il faut qu'on s'y passe, ni wana, na kosala malamu, na kosala oeza, bolamu ya peuple congolais. Mais, to biloko nende to kolobe la penza yango bien. Ba, re, makambo, re, me, donc moi, ajustement ya makambo nende salam ke na kati ya gouvernement. Alors, tozo kende na biso na makambo ya papa Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba, nende tout cas, zala ki félicité, ndenge ya
Rota la leadership na ye, a mona ne kaza mutumon kako kamba penza armé. Parce que na kata armé na biso tozaki na ba généraux moussous, ba ngoba, zala ki na deja na bokonzi, ba tambola ki na kabila, ba anamandouki ebele. Donc, ba ministre ebele de défense kout ba wandoko ya, ba wandoko kipe ba ngoutou te, tala ka mutuloko la mwanga tchouch, hein, mutuloko la kabanda, ako lobanine, mboloko la mutuloko la mwanga tchouch, hein, sama lukonde, ako lobanine. Donc, mais, na tango tozi mutu okozala ke même Kabila a ku faire face na bembate ta sino makato kozonga sa makamba 2006 kozonga hein mutabengana penza bemba wazua naye mais mutabengana ye ezande Kabila a même ti na kate CP le loyo Jean-Pierre Bemba a ye en personne ministre de défense ye moko mokonzi ya manduki siko ako ni somba manduki bisika nyonso esengele poto ana embargo souté donc mutunyon sa zo kumisa azo féliciter que to moni kutu général dini to ko fia tout la munoko liboso Jean-Pierre Bemba ya mwana mungala o azake ba militaire na ebele ba kima ba koma ba suba wapi ba msuba kangama na ba Brazzaville ba zo ko lelaka ke ndengo ye na pouvoir ça la peut tout lobela bango ba bima ba zongela musala papa Jean-Pierre Bemba nge yangwana pe société civile ya Nord Kivu bango ba silikolo bake to souhaité Jean-Pierre Bemba aya ko vanda na Bunia to vanda na Goma pona a to yebisa kai ba rapport far far wana nde société civile ba zo senga ya Ituri na kacha Irumu territoire ya Irumu ba onde ba sengi non oza penza capable to yebi combativité na yo to yebi ndenge ni oza makasi mais ko vanda na kisasa te ministre de défense ya ko vanda na Bunia soki na Bunia te kendo vanda na Goma kuna nde ko yeba penza makambo nini obiso to monaka wana nde za demande ya société civile ba félicité ba monique c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut parce que ay mutu moko abima nduki ay mutu moko ayebi terrain aza mutu moko asala deja makambo ango donc c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut aza na leadership ya commandement parce que ba lobaki la fois passé ba oyo bazala ki na kati ya front ba bande ko sala ba déclaration ebele na tina kaka makambu oyo ezoleka kuna ba o bazala tere ba lobaki nini ke papa oya ye ndenge papa Jean-Pierre Bemba ndenga ye na kati ya pouvoir a tala makambu ya ba généraux tuchi bazana tere ba généraux tuchi bazaye ebele kuna na kati ya front mutu na mutu azana commandement na ye mutu na mutu azana commandement na ye yango balingete papa Jean-Pierre Bemba aiba na kobongisa kote wana na moni papa wana ya réclamation yoka réclamation des militaires au front papa Jean-Pierre Bemba lobi tale la bango makamba détournement de prime ya ba militaire na front détournement ya ba ration ya ba militaire na front hein na soustraction ya ba salaire koza lango ba futa militaire peut-être 250,000. Et comme on a beaucoup, combien? Oh, ça c'est 70, oh, 180. Nana kati kati yango, yebani pete. Nana zalaka IGF na kata armé, alingeta kata armé nani? Oh, tango fort. Siko tango fort. Oh, Sylvia Kapenzate, salaire nenge bimile, eske bazui yango bazana terrain, nana aliaki mbonga bat, nana aliaki prime bat. Soke yo salamate, pou nani ba vandi sayo. Yango papa Jean-Pierre Bemba, tala penza bien makambo anani osu. Na oru ba, oh, salamusala te, na kata armé, bango moko bazana fromba lobi longola. Mbongo na biso wana ebele, mbongo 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 kata kata biso, ezo mbongo na te, ba genero tuchi baza ebele, mutu na mutu la kombandema na ye, on ne sait pas, ki fe kwa, ki di kwa, alors, nde bango suko ba mboro mbolo, na kata ba soda, nde ba kongole, o nyo sabaza la ba grade ya likolo, nde ba ruande, ba yana nzela ba mixage, nde ezo sala pasi, na kata ya kombandema, men, ba lobi, makamboza la ngobi ya, me de graske, ba reserviste, oh ba bengi ba mai ba patriote nde mutu ba pe sa simbisi mikolo parce que la fois passé communauté internationale ba benga ki bango lokola ba groupe armé oh RDC azo travailler na ba groupe armé yango mukonza mboka a pe sa ki mitindo ba komisi bango ba réserviste donc armé to gouvernement a ko utiliser bango à n'importe quel moment oh ba lingi ba zasu ko benga ma ba groupe armé T nde na yangwana to ko pe sa information pour na makambu ya Jean-Pierre Bemba. En tout cas, félicitations de Ose la côté sport. Papa Kabula Kotikuna, Moutou Azalaki, Papa Konde Azalaki, Benza, Mouyibi, Kakandenge, Moka, Tela Banzela, Ndenge, Timuki, Ndenge, Komi Maboulou, Soki, 0-3, et Kenda Wapi, Toyebit, il y a des gens qui volent même des 50 millions de dollars. Hein? Bazo Iba na Bango, mais au Kwesi Sport, mais au Zakakawana.
banzela o fuba luka mbongo ekende ko zongisa nzela makadam be banzela komi na ngolo ko banzela luozi muta wuti na luozi ayena kisasa zoka nsakaka asala luozi po banzela ndenge za mabele apekaka ndenge moko kuti banzela luozi kuti leki mwa bien po kuna ko tambola pe mabulu ya potopoto pe za penza te me awa atam vule no kite un mois momoneka ma potopoto na kota ville kendeka kuna ndewa eza mosoni ko benga ma gouverneur na kisasa o kotala ndenge mboko zo mikamba yango moko ondireza na mukunzite c'est il faut avoir honte d'être appelé gouverneur pour ko za na mukunzi na kata mboko ya kisasa o il faut avoir la honte pour za ma kokia ko tinda batu ba ko za ba mboko ba moto ba taxi mais on est incapable ya ko bongisa libulu na kata banzela jamais ndela ki mbanze ke lobby mvula tango ebeti batu ba fingi fachi koleka batu ba fingi penza fachi nanga moko na sotambo la mvula mtu ka kuzula ngwapi na mabula ndewana na mona mona mboka te na tambo na babula luozi me na mona babula ndewana nzale ki mbanseke te mabulu loko kamio kochi wana pe uvandi libela uzela timvu la soke beti po baka mama ye komiti ko taba vite me tuzala kata ki sasa alo wapi hotel de ville za wapi OVD azawapi wabongisa kabanzela soko kenda ville ville koma lokola kaka mutwazala kimfuta ya kimbanzeke mutwazala ba donc ba commune sukaya même mutwazala ville mutwazala barumbu tala banzela tala kende kota zandu fo mona vraiment que non mboka oyo ezana ba gouvernante dozana sonite ko yebisa bino que il faut être des gouvernants bozala kawana te pona kokamba banyama boza wana pona kokamba batu boko s'en prendre contre ba journaliste ba ko denosa kamakambu me or que ezana te ko s'en prendre contre ba journaliste bozala nde musala e mona na population ise pela que tozana bakambi pe toza fier na bino boko leka kana ba jeep na bino wa bebo pona ka ba place ko kende boko na ba place nan wana bo mona boko bozonga pana mabanga non esengle bozala musala o population ko se pela na bino kaka toke ba msupe wana fachi beton boko tambola kana ba jeep me boko iba kati passe batu bazomona passe o bazakuna bazomona na ba kuen kuana etikere kana ba kote tina ba kote en tout cas nomination oyo ya bande ko ba ye na o bazale ko wana population congolaise ko tale la kabino bo luka makambu ya bien na kata mboka president Félix Tshisekedi azo lokumu pe azo deuxième mandat na ye et ko wute pa na bino parce que c'est le gouvernement a matérialiser ka vise à chef de l'état c'est le peuple d'abord. Mais on voit que le ventre d'abord, le ministre est belé. Ça, là, qui est le côté, il faut le président à qui il inaugure un pont. Oui, le ministre, il faut ça. Là. Donc, tout ça, c'est le président ou à combien de mouvements à qui il le président. Donc, le ministre, il faut que le salaire soit pamba. Or, maintenant, c'est le changement. Il faut changer. Nomination, il y a un ministre, il y a un PCC, à part il y a caméra. Et ça, il passe par moi, il y a un canada, pour que tu aies bien la caméra. Mais si on a aussi posé un ministre, il y a économie, et ça, il y a un opposé par qui il y a un opposé par son, il y a une population, et c'est un, au salamalamu, pour que tu aies un opposé, et kundama. C'est la seule solution. Et ça, on va s'en prendre contre les journalistes, contre la population. Wanende zalaki maloba na koloba sanga pe sans politique kaka ndenge na vis-à-vis ndenge to yoko langona police pour la population ndenge to ozu langona population ndenge na yena ngo brit fresh po batu ba biso to tambula na makolo biso ndenge to yoka kango bino bo yoka kango bana fati tala bana tala bo makambo sali tala makambo sali wala tango na yoki yango la sanga te réponse na oke nango ap oyo siko eza lokola audience donc émission o ezo kende sans coup audience mbala moko pas chef de l'état chef de l'état oyo kende la kimbanza ke chef de l'état soke la yena ba image to tia modje na kata chaîne ba landa yango te yebi te nani abuka nzela bato ezala kimbakadam o batia tio ya mai est ce que batia katio ya mai na kata kati ya prince ba buki prince batia tio ya mai ndele tika la pe bongo ça c'est la destruction bon to kende makambu susu po biloko wana siko ba pe population kimbanza ke ezo zela ke makambu ezala bien ministre intérieur. Il y a biso moko na kata IDPS mais biso toza ba parlementaire bo pese biso na pimi salate do na za compte rentrer na mutute tango no so ba ya biso na kata IDPS bo sala musala pona lokumu ya president quand vous faites ce qui est n'importe quoi wana ezo pesa president lokumu te biso ba parlementaire bo komona biso kana nzela na bino bo bandu bangisa biso matali bino
Alors, quand tu es comme une colonne qu'on a eu de peste, et ça, les parlementaires, ils ne peuvent pas se candidatir, ils ne peuvent pas être députés nationaux, provinciaux, mais ils ne peuvent pas être candidats, comme candidat, après ça, ils ont une caution. Caution, ils ont une caution. Mais ça, ils ne peuvent pas se faire. Ils ont tous les députés, ils ont tous les ministres, ils ont tous les ceux qui ont la société. Ce que nous avons, c'est que nous avons dit que nous avons chômé, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons popularité. Nous avons dit que nous avons la popularité. Ko pona biso tsana popularité ba to yebani na bisika nyoso ala pona ko kangla biso nzela il faut to pesa kosho biso moko mais na senga renfor na porte ba kotinda kosho wana manyanga akokoma député national lobby hein ata parti a lobby kaza na mbongo pona ko pesa kosho et pas mwana manyanga to bande ko ibele balinga ba pesa pe candidature mais mwaye ya ko pesa kosho exacte pour misala exacte mais bazana popularité du moins. Mais tu singa vraiment onyonso à moi vraiment vrai partenaire à Sunga afin que tu m'attrapes toi que ne liboso ben apesi le kumu et pas ya maman mette kalonji pour na moi ba aide financière au copé saka pas ya ba parlementaire surtout moi na manyanga pour te à vivre na ngopo na moi ba transport c'est ka kenda ka kosala pour ya lobela kaming papa mokonzi ya do kaming papa mokonzi. En tout cas, ma cambo, c'est la même qui n'a qu'à l'Assemblée nationale, papa Mbos, Mikolo, Miko Tam, Nana, Jip, Basson, Bele, pour la nini. Pour y a lobby, si c'est le temps de la délivrance du Congo. Ils attendent que ça Congo. Wana papa Mbos. Hein? A lobby que c'est le temps maintenant, et Congo, et Bikisama. Papa Mbos, y a l'Iboso, a lobby, DGM. Que le DGM ne doit plus laisser les politiciens voyager sans motif valable, car plusieurs seraient liés à Mwanga Chuchu et ils doivent être déférés à la justice. Wana zama lobe papa Mbosso. DGM ne doit plus laisser les politiciens voyager vaille qui vaille sans motif valable. Wana aboyo kakango. Ce que papa Mbosso a zobé tabiloka boye. C'est qu'à l'ingalo banin. Et belé balingba kangama. Même pour ma kambo Mwanga Chuchu wana. Et belé bazasim. Et belé ba député. Et belé ba homme politique. Lise la bango zerje na kati ya justice. Kalamingi te oza la depute. Makambo immunité. Yang ezate. Ole kalaka mbala moko. Papa mbo salubaki yangu. Tamba fongo la ki plenière. To amoni mama moko boye. Soki inagosi. Ayepa papa mbo. Aba ndako funda président. Ye mutameme EAC na kati ya mboka. E deranje mboka na biso. A elbe yon. Pona makambo wa EAC. Papa mbo. Pona makambo wa EAC. Don pona ye. Ale kanako funda mkwanza mboka. Oya memi. Na kata mboka na biso batwa EAC. Papa mbo so ayebi sete ala. Makambo wa EAC. Yangote zo bo mamboka lelo. Makambo zo bo mamboka. Oye zo koyo. Sala ke mboka. Etambo la te. Ezande ba kor. Ya 2009. Oto sala na CNDP. Ya 2013. O gouvernement asala na M23. Yangone biloko e kangimboka. Yangone biloko e teka mboka. Na 2009 wana na ba CNDP ba kanga yango na ba mimbe na ba close na bango entre le gouvernement congolais na ba CNDP ke ba Rwanda na fuma kota kana kata gouvernement ba ta CNDP ba kota kana kata gouvernement ba Rwanda wana parce que biloko ba CNDP biloko ba M23 ce ne sont pas des congolais et sa groupe ya ba Rwanda moko boye oyo ba salala ka bango na communauté internationale via Rwanda via Uganda pour na koyeba na ko bebisa ko beta ko boma ba congolais afin que mais si on a mabele koti ka la vide ba exploiter ba minerai ne biloko wana na papa Mbosso atali ba accord wana situ ya 2013 e kolo bakala article 4 5 6 ke kote wana nyonso ya Ituri Nord Kivu Sud Kivu Tanganyika o uele Maniema e ko manango zone sinistre lokole ko benga ma zone sinistre wana ba kosale la bango statut administratif particulier. Pe bako pesa bango, bako sala bango un programme sécuritaire particulier. Yangwana yoka ko, baye kuna, fale baba andako sala offensive, meyo bango baye pona ko bundate. Yangwana, bako sala bango un programme spécifique particulier et sécurisé bango. Bako sala statin na bango, ya bango moko administratif. Donc, mboka à part. Hein? Donc, diya mboka ekabwana bate kango deja na 2013. Yangwana yoko sala ke le loto nyo kwama. Article 217 ya constitution mboka na biso bakoko sala boyoka na mboka mususu peto kabela bango ndamba mabele wana ezapo na unité africaine ah tala makambo batikala ko kangana kata ba constitution bango ba Rwanda wana ba bongo la constitution na biso mboso alobi biloko ekangine yangwana alo nazo ebisa bino mboso alobi
Nazoye Sabino. Onyon so bazalaki pour bazalaka signataire. Yaba accord wana ya 2009 na ya 2013. Bako kangama ozala nani. Obengama kabila. Obengama nani. Oko kangama. Parce que biloko wana yangonde moutwe kangi mbok. Yangonde moutwe baby si mbok anabiso Congo. Ne balobi ke pona makambu ya loi tiani. Il faut kota na katia programme. Ba tuwe bele ya baka tumbi bako mika wa kotambola kotambola. Pona koleka la ko sensibilize ba moko akenda ki kisangani na chopo ko banda kolobaka no loi wana eza mabe ekome ma moto na kati ya mboka alo il faut ce qui kaka loi wana ikoti il faut boka ta chopo ndenge kaka bato katanga bazaka na posa bakata katanga makambwana eza mabe to sil ko yokango kuna bato katumbi ebele bako koleka na itandu ike pona kolobaka en tout cas loi wana eza loi moko ekome ma désordre ekome ma moto et quoi enflammer le pays moto ngeko uta wapi bato balobi ke non soki bolingi mboka ezala na kimia biso tomoni ke faut muto akozala président azala de père et de mère et ce n'est pas kaka biso biso pe na kata bible pe balobi na bango bongo akele kotanga na Deutéronome 14 à 15 Deutéronome 17:14-15 Bible azoloba lorsque tu seras entré dans les pays que l'Éternel ton Dieu te donne lorsque tu les posséderas et que tu auras établi ta demeure et que tu diras je veux mettre un roi sur moi comme d'autres nations qui nous entourent tu mettras sur toi un roi que choisira l'Éternel ton Dieu tu prendras un roi du milieu de tes frères tu ne pourras pas donner un étranger qui ne soit pas ton frère. Hey, makambwana bozo kangote. Katumbi atikala jamais kozala Congolais. Maman na ye zambienne, papa na ye juif. Si kobino bozo kote le makaka Katumbi azalaka président. Sur quelle base? Atteint Amérique makambwana kozala mate? Atteint aux Américains, mais soko botama na mabere Amérique te. Moi yo zala président d'Amérique ezat. Eza ko kabolate. Eza ko tia batumuso alikarte. Oh, loi wana, eza loi moko xénophobe, eza loi moko ségrégationniste, eza loi séparatiste, eza loi moko ezo kabola. Mais loi non c'est kabola kaka. Loi même na Zambie, même na Amérique, est-ce que loi wana ezo kabola te? C'est qu'ezo kabola. OK. Donc toi Katumbi, mutu lokola Daniel Safu, ba sali conférence de presse na bango, na ba Francis Kalombo, ba koloba ke loi wana e ko mema moto, e ko mema destruction na kati ya mboka, jamais. Wana bazoko lobela ka Katumbi, au lieu de parler au nom du peuple, au lieu de parler pour le peuple, bazol bela ka pona mutu moko. Et jusqu'à Safu akena ko déborder. Bona kolobake derrière kutu alingete aza na mwana mboka te mais azokamba mboka pona ni bozo boye la ba musuba présenter candidature na bango Jules Alingete aza sénégalais na kitata na ye aza mutabandundu na kimama na ye mais azo sala musala pona ni boboye la ba musu tozo boye la ba musu ko sala te ne loko tozo boya na ba poste ya commandement loko la poste wana ya banque loko la poste ya premier ministre loko la poste ya ki président. Wana ba poste wana nde na ba poste régalien e ko pesa mana mutu nyonso te mais côté mususu ba ko sala na bango yangwana Jules Alingete alobi en tout cas na ko sala tout na mobilisation recette to kanga ba miyibi nyonso ba kota mbongo na kati ya banque ba kota mbongo na libenga ya mboka pona kaka mboka pe gouvernement azwa mbongo wana akende ko tongla biso ba lupitalo ba opito o etreta kami tu ya batu parce que ba ebele ba komi ko bela mi tu lokola safu makambo ako lobaka eza penza muta trouble mutu donc na kosala nyonso pona na mboka na biso toke ne ko kanga ba miyibi nyonso mobilisation ya recette salama pona ko pesa gouvernement makoki ya ko eba ko tonga ba hopital o etreta ka batu ba mitu parce que problème ya mitu pa ba kongole e komi ebele ya kotanga te ne ya mwana sika toke ne ko sukisela. Na biso vraiment félicitations na ba nomination mais batou bazaki na culture côté à papa oyo mais to sengye ke asa la malam pona ko kunda soni na ye na ba kodeko ba bomaki batou ba bande ko tambola na bango 17 personnes na kati ya camion batou mila mutuka ba kati bango mitu ne to senga fort de se a renforcer vigilance côté ya kodeko na Ituri ne biloko wana oh to comme la souka numéro de téléphone nga plus 243 89 92 869 89 92 51 866. C'est moi la manière. Au revoir, à la prochaine. Avec Dieu, nous ferons des exploits.